quartier na quartier na ba mauvais mana ba mo ba colisse la bana nango. Mentalité za makambo eto moto andimela mpe akoma ko kambela bizaleli na ye ozomo ne zaleli ya moto yongi poni soko ye ezamu soko ye ga azara na bizaleli mo net ke bani ba mvuka ye bakola bongo aye na boutique non soko ye ono aponi elamba o bon ba ke pesa bi non est ce que za onga na pona ke na papa ah bakosa bongo te na bakosa te wapi na ba boutique nyose za ka mo yo pona ke wa ke pesa mti pona nini kaka hiyo bakane longi na yoso ke babi yeso ka yefuto kosa eh na se ba mtu moto mkomoza yake na Dubai siko ba kina soma ba ba so sombi lo ko ke soma tana boutique ofisi ba ka chambre hotel ba ya boutique ali boso hotel na kuta ngamu ta yiba mte muta ko yiba te po ba yebi ko yiba o loboko ke ba yiba rate siko to ba sombi mse no to tika about non to tika poani ezaki lo to continue ba tika on hotel ba tika on hotel ba yo yibela nga ba yibaka na bango te aome a ko la place ke ba yibaka est ce qu'on en est loko ana et celle qui atayo za muibite so ko moni ozoya a mona ki moibi kati na yo mutu abongo akoko mona nkosi atana kati ya nyau po a ko le lande bongo makamba te za ndenge za wana te ndenge ya zaleli na ona mutu yango ne mokomo ko influencer makamba ndenge zali askola ndenga malamo alo babe nga mentalite yami bale mentalite zani mentalite ya motonde e kambaka ba relation ba initiative ba reaction ba ambition nae mentalite ya mutu yango ne kambaka ba relation nae. Si vous mentalité, vous ah, n'a avez une relation, quand même, il faut que sa famille n'aille. Il y a un garçon qui a été il faut que sa famille n'aille. Il faut que sa famille n'aille. Il faut que sa famille en charge. Donc, mentalité, c'est que ce qui m'a dit, c'est que je suis à l'ingio. Je suis un bon homme, je suis un bon homme, et limoué. Oyebi même pas ce qui est Kamango et Simba. Obani de yoko toba dette morale. Obengi po yebi satin de l'eau crédit. Obengi neni. Mouto kola na mentalité ke ao lingengai na mikabi na komi ya yo. Ok, ce peut quoi linga, moke quoi na famille, mon mentalité na ba on se angwana. Eza ya famille. Abi eh papa, yo pe beaucoup mobi mana intala ala tibi lamba bien te maman. Yo mto la tsaka, yo mto koli tsaka avant de pa na bino. Avant to kuta na kuta ka bandola tabi lamba. Bon zela nanu avant comme moi, bon zela nanu. Mongo na bimisi deja kaka na kimakango na no to bala ni nante. Elekina dot bo senga nga malembe nanu.